Congo Kimia TV. Voir le Congo autrement. Votre site d'actualité politique, musicale, sportive, sociale et surtout en temps réel. Na feti bato bazali kozela moto mosolo ye aokumeli biso se moto abolingo ye moto abolingo azalaka nde na mbongo te elika ejour akoki kokoma moto ye yenga ye mama ye. Congo Kimia TV. Bienvenue fidèles téléspectateurs, vous tous qui nous suivez partout dans le monde à travers votre aimable site qui vous aimez beaucoup, qui est le www.congokimiatélévision.com. Bienvenue toujours dans votre tranche de magazine qui vous a toujours été présenté par Eric Siamanga, votre aimable présentateur. Directement, je vais voir mon boss de tous les boss, notre équipe leader Tunakati Mikilia Suisse, qui est Orgazi Manatan. Pourquoi pas Alexis Mamoto, papa Nakiko Ayumi, la japonaise. Pourquoi pas aussi Oswald Mpaka, hein, le vrai Kestérien, Kestérien solo. Aujourd'hui sur ce plateau, tout ça va des Eric. Donc Eric, le titre différencié Nani. Eric, journaliste, ceux qui Eric chroniqueur. Na Eric, on est ici. Bonjour Eric. Ouais, bonjour, on a battu Nyoso, Bazu, occasion, on a le miso dans le monde. Ok, nous avons l'occasion parce que Congo Kimia, Kimia, tout ça, nous Kimia, Balandi Nabiso, il y a Solo, il y a Maël Ebele, puis il y a Kitoko Ebele. Là aussi, je profite de saluer Mado Kalinga qui est en train de nous suivre présentement partout dans le monde à travers le site. Eric, Kiko s'est présenté, qui es-tu et qu'est-ce que vous faites vraiment? Bon, pour se présenter, c'est trop dire. Bateau Bazo Landabiso Bayebi déjà que Eric 4 signes, Aza chante au sein du groupe Quartier Latin. Au sein du groupe Quartier Latin. Est-ce que Zakara Kombo a combattu Quartier Latin pour que M. Soubaï qui non Eric dans le Quartier Latin? Mais en soi, Eric Zoranda habite à la main, qu'est-ce qu'on va faire de faux qu'on a dans T'es bon bateau, Balarasso, Landi bien et quantité. Mon Eric 4 signes, bon, après tout, on a le bâtiment, là, ça nous faut venir l'orchestre. Bon, Bissonné, 12 apôtres. Ce qu'on l'a dit, 13e apôtre, il y a une intervention avec Kassala, il y a Freddy Taga. Il y a Freddy Taga, na sema kimilite à mon ya singlet, les athènes kola, anticonstitutionnellement, mon ya 25 lettres. Le bateau bayo kaka musique ya quadracora béton armé on a repris sa mbote na soki bayo ki Freddy Taga bayo ki Eric 4 signes ndenge ayeli. Ok, Eric 4 signes ndenge ayeli. Oli vous avez parmi 12 apôtres, il qui est parmi 12 apôtres Joseph Azalena, Jean Zalaki, André Zalaki, ce qu'on a 12 yoko zalani, sotali yoko zalani. Parce que moto na moto parmi 12 de lui mosala basalaka. Bon, exactement pas si on a déterminé son nom aux anani mais bino ne boko juger bateau barola ngandi bako juger que non ba e basubunga na apôtre. Ok, merci beaucoup Eric. Toujours rappelé na ba on se voit pour se connecter na minute. Vous êtes branché sur le meilleur des sites qui est www.congokimiatélévision.com. Nous sommes là avec Eric qui est chanteur au sein du groupe Quartier Latin qui est dirigé par Kofi Olomide Mutobazo Benga Mikoloyo à Bada. Okoyi bisabiso avant okuma na Quartier Latin, musique on a eu les qui rêvent to vandika olamuki boy kuta batmo boy baene bazoye mais déjà bien apena banawemba. Donc qu'est-ce qui t'a poussé peut-être de jouer la musique? Bon, moi ce qui m'a poussé de jouer la musique c'est d'abord inné. En grandissant, j'aimais beaucoup la musique et par après, la Kenara pas Karmapa. Donc on a sali 13 ans qu'on n'est pas Karmapa. On a banni de musique les lotés. On a sali 13 ans qu'on a. Après les jours morts, et au sein de la télé, on a la télé, on a dit béton armé quoi à la corde. Alors dit qu'ils ont recruté des musiciens. Après on a fait ta porte, tout ça qui m'a belé, tout ça qui a fait pour 25 chantres. Des vies à la sélection à Théotique à la 14 à Kabola, Real de Madrid, à Kaboli d'équipe Real de Madrid, na Barça. Bon, on a Zaki Kota Real, na Real Wana, à Zoa D. Barça à 4 et Sali 6 na Omba
na maya si bango tout bango bien na groupe les yamona les luna za intégré na groupe quartier la mais ça qui facile ça qui vraiment difficile na bino ba mama ba tata ngai mama do nazali na mwanesula na gayar na ko belela pona bino na ko loba pona bino pote na ko sala eloko moko le 2 juillet ezali soirée ya ba mama na ba tata boyo to kuta pona fête le 30 juin na sepeli mingi tango royal na mola bilongi na bino mola bino nyo surtout pour ngati ngai mutu na sindi awa na mwanesula na gayar kolia masanga biloko mobesu nyonso tu yali ngai mutu akosala yango nakosenga na bino le 2 juillet bozanga te boya ebele ezali soirée ya monene tokosepela na IONG na Genève na salle ya Genève tokokutana kuna biso nyonso tu na nsima ya gare tokobana 20h to 5h du matin yango nasengi na bino napesi bino mbote mingi boya tokokuta tokosolola tokokabola mwa ndambu toza na yango Quadracour aza mutu moko aza na litoi ya musique eza te kaka oye kaka boye dans les pamba kaka azur donc po azur esenga mpena il faut ayoka opena amonake no oza na implice ya kobakisa so oza na implice wana sara yango le Quadracour amonake no te petit Eric 4 si aza na implice na koyoka na ye wana nde bande koyokanga nde ti lelo toloba boye naza au sein du groupe quartier lelo oza na kati ya quartier latin outa epa karmapa est-ce que kobimanga epa karmapa boye en soi parce que tolanda mpe ekofi na baconférence de presse balobaka perdre un musicien esalaka kaka mpasi esalaka émotion oyo nini ondimi osala karmapa mabe olongwa okóma na quartier latin est-ce que eza mpona mbongo boyokanaki apesi yo te to mpona mwasi moko boyelaka etalaka bamisie mikolo oyo eza nini qu'est-ce qui fait que olongwa okóma na quartier latin bon omoni ngai nde eza boye rêve na nga déjà ntango nazalaka mwa moke ezalaka déjà quartier latin na banda deya koresone ndelo nalingaka deya musique kofi fort nalingaka deya musique ya chacho mais kolobake no oyo nalongwe nasali karmapa mabe wana nde lobi mabe o naza musicien naza libre eza te ke bamisien nde tozalaka boye ke bosigne contrat mona motu ke non jusqu'à la mort te ezalaka te ozwa musicien moko be aza jusqu'à vie na orchestre moko be ezalaka te donc musicien aza libre ya kosala choix na ye neti nga mpe nasalaki choix na nga nagi bon comme ngai narevaka un jour nabeta na quartier latin namoni nakutani na opportunité wana ke Quadracour aorecruter bamusicien yonga mpe nakende komeka chance na nga eza te ke oyo nasalaki mabe te kosali mabe wana lobi mpena esalinga mpe bien te kosali mabe wana nde lobi mabe est-ce que lelo bozo entretenir barelation na karmapa ouais barelation ezali nango mpo aza vie na ngai bobenganaka bien sûr bakobengana nde te soki namoni na nzela bonjour mais na ndenge te ke no toza binemi mpo toya binemi te wana aza mokolo na respectaka trop donc babinemi te aujourd'hui toyokaka bato balobaka quartier latin c'est Cindy Leker qu'est-ce que vous dites à toutes ces personnes balobaka bongo est-ce que bino mpenza na kati ya quartier latin vous n'êtes pas considéré c'est Cindy mpo bato balobaka quartier latin c'est Cindy Leker bon moto alobaka bongo kosi mpo jamais tomonake no Quadracour ake concert mo bebake kaka ye na honorable Cindy Leker te omonike no quartier latin ezalaka comprendre Quadracour azali honorable Cindy azali azosala mosala ne malamu ezomona na miso ya bato mais quartier latin mpe ezali donc honorable Cindy aza kofaire partie na quartier latin mpo so bolobi ke no te bato balobake no eza kaka kofina Cindy awana bokosi po bino bomonaka bavoyage tokendaka partout tokendaka ezalaka quartier latin moki bobengi honorable Cindy dans titre wana honoraire wana c'est que badéputé mpe baza na kati ya quartier latin baministre bazali soki ye aza honorable yo oza nani bon Cindy aza honorable po eza Quadracour ndenge alobaka honorable Cindy donc eza Quadracour ndenge motu okotuna question wana ye nini moto akoyeba aza mieux placé po aloba mpo ani abengaki honorable. Ok, tu peux nous prouver avec déjà Tekidar une mélodie peut-être na kati ya 13e apôtre lobby intervenant qui Manze Momoko Toyoka qui récemment Raviri Rami. Raviri Rami, voilà. Raviri Rami Patori. Raviri Rami Patori. Rira Rami Razamurari. Elenga boye na kotika te pilipili mpe swaka metoliaka kaka okazima moke
kono lokonza mabetaki gazo kelo lenge na yo kosala lisusu te. Qui ne risque rien à rien, na risque nanga lelo za yango ndenge nini nabungisa yo avirira mi patori, avirira mi patori, evirira mi rasambari, elenge boye na kotika te. Pilipili kote swaka metolia kakaka okazimo moke. Organisme moquet, vraiment bien on a mis qu'il y a pas besoin de la déjà pour toutes les personnes qui sont à London, à Michigan, bino batu bozana na tokolo na Manchester, Arsenal tout ça awa. Alors rappeur anglais yo mamile ya fantasme, je sais que tu es là vraiment en direct de Londres, tu nous regardes, pourquoi pas mon thème ya Dino Fantasme aux Holanda Pebiso. Koki koyebi ça déjà parce que tozo qui est déjà dans souka. Evroni l'esprit pose à la est-ce qu'opportunité nini oyo zui na kati ya quartier latin oyo bandeko misusu bazwi te mona na barquette misusu atie champ akomi donc misusu il faut 10 ans 15 ans tu viens de le dire tu as fait 13 ans na kati ya epa ya Karmapa tu n'as pas eu à écrire mais na quartier latin qu'est-ce que opportunité wana epesa makato ezala na bacritère moko boye ya pona bon na mintu naza koinforme bato nyonso bazolanda biso Alexis Yamamoto na boye bango keno quadracora béton armé apesi biso quartier la te chance ya kotia nzembo na minute onde tozoloba boye na tozobanda déjà studio yango nazobeta sete makasi madoka la ozoyokanga Alexis Yamamoto Oswald Mpaka Oswald Mpaka na boyeba te album yango ya quartier la te ezoya naza banzembo bien oyo nzambe apesanga mwa chance wana ya kosala yango nazofaire découvrir yango bato na quartier la te. Donc naosenga kaka lisuni na bino po sans bino nzembo nanga moyen bimeza te. Donc ti lelo na minso nde toloba be na zino moto asombi nzembo nanga te. Pourtant naza na banzembo ya bien po nazolinga na proposer. Est-ce que patron no ayebi que voilà apesi opportunité bi nzembo yango espace yango nzembo. Ouais, apesi azoloba ko na télé bato nyonso bazolanda Manu Matondo l'enfant prodige azolanda Noël Okito balandaki bango nyonso bayokaki ndenge nini vi alobaki na télé ke non quartier latin ba album po ya tiki mambo album ko faire tiki mambo nzembo te mais atiki ko sala album le album est commis au quartier latin yango na loba pena nzambe apambola verango au melazala ko ba initiative abo en Afrique awa no bazaya kotanga donc azo pesa ba jeune chance à travers la Kofi central a fongoli ba porte a fongoli motema que ba petit pe ba fula donc oui ba ko ba sali so studio ba sali so clip a bien promo yemoko le yango biso quartier latin to zui chance oyo yango na osinga pena nzambe abatela Kofi aume pona ba opportunité boy ba leader ebele te bazana maele ko mais ya zui maele na e atsango na ba petit oya tikini mambo sala ba album mais atiki musique te mais au sala siko ba chansons inédites que non des moments kala ko bandela sur na studio mais ko sala album atiki etika siko pona biso ba petit vraiment coup de chapeau à Kofi Olomide, très belle initiative on a pour promouvoir la jeunesse congolaise. De partout vous êtes, bon, vous sonité, vous avez quelque part au Bétara ici, Marali Sousté, vient au Office central à produire un clip. Donc, on a Youssouf Sniper à Salaramon, on a mis un polo, le bi Nyonso et Kosalama. Déjà pour finir, je peux dire un petit mot. Mamie Léa Fantasme, te suis, je me montais ma Dino Fantasme, on a déjà en Angleterre, un petit mot. Mamie Léa Fantasme, la PSOP Bambote. On a parlé anglais. Yes, Mamie Léa. I give you salutation. I'm very happy to meet everybody. Me, I'm Eric Forsing, a singer. I sing at Quartier Latin Group. I want your help. Can you help me? Because I want to become a great musician. So alone I can't to become. Okay. Your messaging is forward for everybody who's rich us in the world. Ok, déjà pour finir la toute petite question, les gens qui m'ont posé tout le monde a eu la japonaise motema, moi na propre ya papa Alexis ya maman. Atuni est-ce que Eric Aza marié, Eric Aza posé na motemo boye, Aza en combien de bana? Bon, Eric na minute Eric 4 sim, Aza célibataire. Non, il n'est pas peut-être bon on a bolbaka boye pour tali que non. Avantage que la n'est pas hein bon moi dans la vérité moi pena na la vérité dans la vie et si on a été pour nous amputer sous au ça va pour rattraper au cas
dans Eric 4 si maza célibataire non pas botité mais non sambelaka nzambe ye moninga olinga na robota. Ok, déjà pour finir, 4-3 personnes ont fait ça. Moi, salutation, pays de casse sur moi, on dit mon moquet pendant la langue. Bon, on a fait sa salutation dans na Chiraboele, aux États-Unis, Dédé Bananga, Preston fiancé, Clovis Badiabioko, 9 grand pâtre, colonel Zamundele, Manu Maton de l'enfant produit, je viens dans les Milizola au Kito, Alain Yomandebo, le capitaine Gervais Katende, Maria Ketz, Nabo Sanité. L'Ambroise est la haute autorité pour appeler soutenir pour vivre petit dans la vie. Il faut choisir. Il ne faut pas choisir des meilleures choses, mais choisir ce qui te rendra meilleur. Et on a un quartier latin grâce à vie Ambroise est la haute autorité. Nabo Saint-Souté Magili Bakole, la belle hollandaise, Junior Balembo, Christian Bo, dans la masse à Pena Oanga Motima, la Pessimo Amote. Moi petite mélodie pour tout cas. Bon, on a eu ça déjà. Donc un jour à Rokoma moto. Un jour à Rokoma moto. Un jour à Rokoma. Donc mon inzembo histoire na une histoire vraie. Et ça histoire il y a film robe bando le vena na jeune mobe. Parce que ça li que fiona azaki na Johnny mo Jomo robe. Parce que Joana bala déjà. Mais na famille bande ko ngara ke na be yefa ngara Joana bazana Joana. Parce que fiona zo mona ke mais Joana bala déjà mais attends sur des bureau et simbati. Mais azaki na jeune mobe bando vivre na jeune na bando linga pena bonima solo. Est-ce que azaki na ba moyen. Donc dans la Bible, il y a un fier dans sa famille que notre Bible et le dit que nous serons la tête et non la queue. Mais dans notre famille, il y a que nous fier dans la deuxième bureau. Ah, l'histoire est kokani que na Yusuf sniper na Madoka lingangire vraiment mon peut-être qui est mystique ningi mona na loba ozo excuse na émission il y a on a ce qu'on y a on peut se conseiller dans la vie, il faut pas vous désespérer. Na ba fille au peke na ozana jo no mobe atazane na on lokote yo zala karanae pour un jour père okoma pe moto pour visa musique un jour okoma moto to boy masolo ba hors 13 ba on solo belé na to continuer kaka to zoko ba se koko ba na feti bato bazali kozela moto mosolo aokumeli biso se moto abolingo azalaka nde na mbongo te elike jour akoki kokoma moto yenga ye mama ejour akokoma moto ejour akokoma moto ejour akokoma moto ejour akokoma moto tango nzambe atindaka biso na mokili na ye na libumu ya mama tobimaka na eloko te bilamba mbongo mituka bandako tokuta na se soki tokufi totikaka bozwi nyonso na se ebanda boni ofingela ngai yanga quadra ye nzambe ayebi moto na mokolo na ye olingi nakende libala oyo ya deuxième bureau biblia elobi nous serons la tête et non la queue. Un jour à Kokoma moto bonio fingela nga ya nga Alexia mamoto fingela nga ya nga Oswald Mpaka fingela nga Amilcar Oscar Lebeau. Merci d'avoir été fidèle sur les antennes www.congokimia télévision. Je remercie à toutes les personnes qui nous ont suivis. Moi c'est Eric Siamanga, votre humble présentateur. Un jour à Kokoma Naemoto. Restez branchés, merci. Salut. Maman, batata, ngai mama do, nazali na mwanesula na gayar. Na ko bele la pona bino, na ko ba pona bino, pote na ko sala eloko moko le 2 juillet. Ezali soirée ya ba mama na batata, boyo to kuta pona fête le 30 juin. Na sepeli mingi tango royal, na mona bilongi na bino nyo surtout. Po ngati ngai mutu na simbi. Awa na mwanesula na gayar. Kolia masanga biloko ya mobesu nyonso tu elingai mutu akosala yango nakosenga na bino le 2 juillet bozanga te boya ebele ezali soirée ya monene tokosepela na IONG na Genève na salle ya Genève tokokutana kuna biso nyonso tu na nsima ya gare tokobana 20h to 5h du matin yango nasengi na bino napesi bino mbote mingi boya kuta to solo to kabula mwanda tozana yango Congo
Congo Kimia TV. Voir le Congo autrement. Votre site d'actualité politique, musicale, sportive, sociale et surtout en temps réel.